comme Makamba Kombo, tozoloba Makamba Mboka. Chef, epekisaki kokota na voiture ya moto. Papa Mokonza Mboka, lelo a représenter. Liboso ndaku na bango azaka na salongo. Zala na yo union sacrée ou pas. Ah, pona kotala le ndenge ni peuple na yazali ko souffrir. Ko abongisa ni liboso ndaku na bango. Makadamu ezana nuwana basala te. Eza problème ya biso te tokoya. Mboka ekofi pona moyibi. Mbote mingi na bandeko na biso banso balande ya magazine télévisé, magazine d'enquête et d'investigation Wenze ya Masolo. Esengo mingi ya kozala na bino, esengo mingi ya komona que vous allez ebele vraiment ya kolanda biso na magazine oyo d'enquête. Na mokola lelo to décider to lobela bino makambo oyo ezali koleka na FPI. FPI oyo ezali fond na biso ya promotion pour l'industrie. FPI oyo ezali pour na kosonga peuple congolais wazana ba projet ya malamu ba projet bankable ba projet rentable baza koza financement baza kosala mosala tombwama kombo kapesa nini etombwama bandeko FPI oyo bozali komona lelo ezala ki bongo créer na ordonnance loi numéro 89/171 du 17 août 1989 mais banda FPI ezala créé na moment wana mistali nyusu banda kotambola ndenge longobani ti tomoni tokomi na 2009 FPIP est retrouvé na liste ya ba entreprise publique où ezala ki transformé et kombongo établissement public liste wana soki botali na décret loi numéro 09/12 du 24 avril 2009 bokota liste wana FPI ezali entreprise na biso oyo biso nyonso tolingaka établissement public na biso oyo biso tolingaka parce que songaka biso ya toza ba crédit bato bazana ba projet bankable bato bazana ba projet rentable ba kende baza bongo mosolo ba développer ba entreprise na bango ba développer pe mboka kasi bandeko balandi ya magazine Wenze ya Masolo malgré transformation FPI na établissement public depuis 2009 FPI etambola ki penza malamu te ba congolais ya mabe baza makasi ezana ba congolais mususu atana moteur mabe moko ezali ko énerver na le diable satan kanisa kenda za moteur mabe ya ba congolais leki imaginez-vous mutaki azuni mbongo na FPI kozongisa ngo alini kozongisa sosti alebi akomi homme fort bazati lelo ba homme fort liste ezali ki mulai FPI banjo kende ti na faillite pona ni parce que ba congolais bazo ba mbongo ebele ba deni kozongisa te comité de gestion pesa ka kize na mes gestion boza kopesa mbongo na bato bazo kuna na malamu te ba kumobeka ba kuna français ba fictif mutazi mbongo ba millions de dollars akimi na ya se disparaître bozo monnaie les sociétés popesa ki pa étranger des pères et des mères pété mais akimi na ye mususu pa zimbongo tika ki hypothèque ba ke batali hypothèque boye comme na ba problème o bandeko mais banque commerciale de développement yo kwa ki pa na biloko bongo te ko bongisa hypothèque ya mutu awo kuma kenda na ba hypothèque otala bo hypothèque ko na ba problème alors que musale salama kendenge longo bani batali ba lebi non FPI ko ezokoya na façon ezokendele boy ezokoya longo na chef de l'état à l'époque président honoraire Joseph Kabila longo nya pe na matata ponyo na conseil pesa ki Mokonza Mboka toyebi ngai na yebi ngai journaliste d'investigation na yebi ke matata ponyo mutu pesa ki chef de l'état conseil azo kitebi acha na FPI tango kitebi ya na FPI akenaki kuluka bandeko na yeta boloko na za mutu bandundu kaka ndeko na bandundu ya wate akenaki kuluka ba technicien parmi ba technicien azo ki mutu ba numéro le DG ayo monsieur Kalenga yenda za ki coordonnateur na ba sali mo sala ndenge longo bani FPI ezongi na nzela FPI le loko ko lobama FPI sungi surtout ba projet à chef de l'état 100 jours pèse de ko songa ba projet chilejelu pourquoi parce que c'est ko ba na possibilité mo sala zo sala ndenge elongo bani mais bandeko bolim sanga ina fungola ma parenthèse bobi tota na mboka moko RDC za mboka moko ya sego moko boko imaginer te une petite parenthèse donc kena on a musique na bongisana no bamunyire na ngai toujours mo trokola boketo premier wera beta concert arobeta te boketo internet dani na kati abibisa ne kaka wera beta concert te koloka azoloka Congo aloka ba congolais kindo ki wana ezaka kana musique te eta pe na politique tubona ba politique mususu awati to créer insécurité ben investir ba koyate bato mususu pe babeti maboko bandeko
baloki ya Congo baza ebele ezali kola lelo makambo tozali komona eza koleka na mwana mobali oyo soki nani junior soki bakokela soki balekela soki nani nzambe na ngai garçon oyo asalaka pe na FPI asala mbeba bakangisa ekutu alunga musala après toyoki akomisa ki avocat akomaki avocat voilà na ki avocat ngo pe semble que balongola pe na baro na peut-être soki ezali ba betonini bazo musala na FPI mbeba balongoli okomi kuna avocat na baro balongolio lelo côté na parti politique parce que okomi na union sacrée okomi na kaka chaque jour le kaka na média ofinga ka bakonzi ya FPI bato bazali ko sala mosala bato tisike da teli motema projet chile jeune na Kasai na Équateur na Kinshasa bato bazali ko sala mosala sala malam yo le bi non ngai na zeli membre ya union sacrée na za derrière moto azalaka DG kala awa na badanga ko finga ka bakonzi ya FPI makambo boluki nano na ba territoire na bino nan boseli sangote na bosha bango panje makabino pesi bino confiance bo trahir ma olive lembe suppose ali mbote bele ba to pesa yo confiance ba trahir pe kaka yo union sacrée ne beaucoup trahir te kuna kutu peuple azolandela bino mais c'est cette insulté ba congolais comment yo ko koleka na télévision or bana mokoza mboka na confirmer pas tel na confirmer pas yo to pesa mokoza mboka ba ordre messieurs tango ya ba indigène na ba évoluer eza li société tebi ba mo pesa parole na opinion surtout na avec ba réseau mais ndeko faut la peine à maîtriser makambo zo stara obozo parce que à partir de lelo o leki o lebele ba konza mboka ngai sacrificateur se lever moi ma peine à liki na lebele ozaka na FPI wana tu faisais bien ta carrière monsieur soko sala kambe bate bele balongola te ba kangisa hote okina pena baro comme avocat kuna pe to ka balongola yo li ba bezo lando partout. Et puis, au comment nous avons fait des médias, nous avons fait FPI. Mon conjoint dans FPI, le belé, mais ils allaient choisir mon judiciaire. Choisir mon malam, ils allaient répondre à Mboka. Il y a l'homme qu'il faut la place qu'il faut pour tant que Bajanyon, sona ba cadre ba sepeli ba bete maboko ba partenaire pe ba sepeli FPI ezotambola ndenge elongobani bandeko tozali ko kende soka vers émission na biso mais to kenano na réalisation to kozonga sur le plateau mboka ekofi pona moyibi voilà, bandeko de retour sur ce plateau, na masolo na biso wenza masolo, eza na ko masolo, na wenze masolo nyo se beta makaka boye. Kaka boye, ya politique to beti, ya musique to beti, o ya songolo mpakala to beti ya nango RDC mais na ndenge elongo bani. Na utaki ko faire voir bino ke bando ke ya Congo batana ba domaine nyonso na domaine musique na ototanga mwana ombele oyo bokechu oyo soki ya abotama soki ba kungisha ba ndenge nini bo atunso na ebita bon ozama biene nzambe kaka e mo pa ibendenge a kusonga biso surtout dans la bato ya boyi na même na culture il y a déjà on va ko détruire la RDC na politique pa bazali bele okaki mozito te na ko créer insécurité ba investir ba koyate mais mozito abosani kenda ko yesa ba sokimo ko yesa ba senat abosani ka tonga banda ko na Kinshasa sa zubo mengo avandi siko lingi ba congolais ba sepela te po ya linga créer insécurité politique abongo to linga ngote ngai sacrificateur na bino miso nange fungwa o lebi bongo na bimpe na lobeli ndenge na to lebela mwana mbalo junior ba kokela junior ba kokela mosala ozika ko finga ka bakonzi na ba télévision soko leki na média ko finga ka bakonzi mais soko tala ko finga non tu te permets même ya ko non pas tu te permets tu te donnes même les kilos ya ko interpeller chef de l'état ko confirmer mutu bote ko confirmer mutu bote nzambe yo nani chef de l'état mwadana n'est pas na yo kaka poza na union sacrée mais yo bozela kina FPI wana to botika kinini yo ozaka na FPI mokonzi na yo nani ozolanda sema oyo asalaka wa tuko traire bo shaba wa nani o bo shaba pesi nyonso ya salema be nani mesembengel mokozela kina yete botika kinini na FPI kaka bino bozonga le sus bozana planning de tour boya FPI mo penza ikuya kaka libela Congola c'est la société. Vous avez la politique, le cas poste politique dans ndenge longobani. Tika ko leka ko finga kaba parce qu'à partir ya lelo ngal sacrificateur Sylvain Mwamba na ebisio naza président ya réseau ya journaliste d'investigation ce que leki na média ko fingi ba ko surtout na entreprise auto bi que monsali zo tambola malamu to komona ke uzana projet ko déstabiliser uzana projet ko dénigrer bato to ko leka kaka na média yo leka ki wana to ko zongi so na nzela
pour te continuer à capoter. Trop c'est trop. Tu vas capoter mon tout temps. Tu vas d'appeler Kabila na biso au titi to bunda ni kaka titi ba benga biso presse rouge bal kaida biso to banga peta ban lèvement to yebit ba arrestation to yebit kashone ba biso te aner to yebit ba kana kanga pa biso to banga kaka lelo za la démocratie la to ke no banga to ti kaka yo o détruire le pays o dénigrer entreprise amunene bongo na ba konzamine ndengi wana respect pe na ba konzezate ba to musoso ba lebiono mu konze ba numena FPI eza incompatible pour nani pona nini bino miboko mboka botangela kango wapi bino bolingaki bachanda olibo beta maboko bongo mboka nanga moni bolinga te mboka oyo ekobonga kaka mboka oyo ekobonga kaka bakonzi ya FPI o bokonza libako ya kunanda ngai na émission oyo na 5 bino longo na mingi na mosala bozali bosala kitebi aya asala kitebi asala akota FPI na se ka kitebi kaka na bakalenga oyo pasali mosala tite fiye tel comme kotanga pe plus de 300 millions ya dollars bazana wana ba réserve eza 5 makasi Congo faut se développer kaka na façon ya ko gérer ya boyi bozo sala boyi bozo pesa ba crédit bazo sala ba entreprise bazo zonga ba crédit ndembo ke kotambola malamu bakonza FPI bolanda bilobele ya batanzela te bato bazali ko baza d'ailleurs kotanga Congo ya batongo pe ta ko pesa bango soso moi valeur bato mususu faut pas se retrouver na prison mais na ibite bato tambalaka na balabala lokola business au pona nini c'est pas normal atambole pas ça la paix fier pe na muto kazo rouler ata la fier lokola ngasi le venga muto na maboko pembe na yo muto uzana ba dossier kuto faut dans la prison mais ozo tambola ozo finga so ba konzi te ba konzi bolanda te bosala musala ndenge longo ba chef de l'état mokonzi mboka mwana mboka Tshisekedi oyo toyebi pe toyebi pa na bango des pères et des mères ache motema na ipelika na bino bato ache wana projet tilejelo ya projet munene ya munene d'ailleurs tout ça si mana yango poto tal ministère ndenge zo ko sala ma partout na Kasai na Équateur na Kinshasa na bosunginyo ya FPI ba projet nyonso bosinyaki na ba égyptien tout ça si mana yango parce que yango nde ko sala ke Congo na bisani ne et se développer bo se laisser faire te na bato yo bazana bilobela koleka kana ba média kolobaka n'importe quoi bato baza ko sala ba chantage bo tomber na piège wana te mwana mbali wo chazo konta ko finga bino mboka pesa mboka pesa la d'ailleurs kutu na yoka ki lokola samedi ba interpeller ki non la justice kaka pona ba diffamation oui feza ba interpeller na justice avocat oui na pas avocat na ye maître Bazin on dirait ba sala ki pour mais na bino ndenge sokil teme on dirait pas azoki moi liberté provisoire batika ki mais j'espère que ceux qui ba bloka boza ko continuer malamu justice amboka esala nini esala pe mosala parce que ba konzi il faut ko batela bango to ko continuer ko dénigrer ba entreprise ko la FPI te wo esali ki résister ba entreprise mingi ba établissement public ko en faillite avec kofi mais FPI résister pas ba tezana ba technicien au bazo ki place wana depuis 2016 oui pas avant parce que avant FPI commence à sur la voie ya faillite bandeko masolo taki ko mettre le ezaka na mingi te ezaka masolo ya makapozo na FPI pona ko interpeller ba congolais oyo bazali koloka o basali sanga bandu na place le plan musical na tango kombo ya mwana mbalo oyo boketu oyo yela ke biso ma babina ya sundama wa ya kenda poto alobi congolais a évolué te na musique évolué te okoko beta na poto ya ko lingana kaka te ce kazo zane na kati to yebite c'est le plan politique to tangi pe kombo to boite kombo ya ndeko na biso muzitu aza de père et de mère muzitu biso tebe pa na bangoti tu as dit pendant bango tebe ninga ko leli tebe na nia kena ko za musa na inspection des finances mais muzitu lelo asala message moko lobi akosala nyonso a créer insécurité d'investisseurs bayate on ne peut pas bondoki c'est le plan politique c'est le plan social pe na makambo ya entreprise na watu kotanga komu ya mwana mobali oyo azali kolinga ko koma yepe donc ata komi kutu non junior ba kokela oyo akomika parce que na télévision ko finga ka bakonza FPI non ça ne peut pas ka bondeki baza bato balingi bola mo esala mate. Imaginez-vous le gouvernement a eu des décisions biloko qui étaient donc en RDC. Toujours comme un moteur m'a fait Satan. Satan comme jaloux parce que Satan croyait être l'unique moteur dans le moteur m'a fait. À quand ça quand terrain il y a une fois dans le moteur m'a fait. Mais Satan a se rendre compte qu'il y a des Congolais dans le moteur m'a fait les cahiers. Il faut porter la Satan pouvoir naïf Satan comme jaloux na bino. Batak moteur m'a boité mon ninga zu ba pesa confiance boté kasa yo pesa la tourna yo ce qu'on a pas problème na famille parce que to ka ki ozaki na FPI benga na bi dossier ne peut yebi ke na ibango na ibinga na ibi dossier na
na tokipe na baron kuna pe babengani même na secteur libéral bazo bengano soki za libabe ya famille kende vendre sa famille soki ba kosokola yo pas sokola yo meteka ko fingaka ba konzi eza malamu te ba congolais to appuyer ba konzi bazali en place to appuyer gouvernement to appuyer premier ministre to appuyer ba ministre to appuyer ba konzi bazala ma société pas ba soki ba baza ko sala malamu ba entreprise ko se développer si y a vraiment y a amélioration y a qualité ya makambotu biso pe to ko sa nini to ko se retrouver bande ko balandi ya magazine télévision wenza masolo na la kaki bino dossier ki bale mining ezali ko continuer banquette pe ezali tout ce makambo ebele tozi déjà plus de 10 permis d'exploitation auto ebito de découvrir et dans permis d'exploitation ezala ka ya sokimo mais ils associent sokimo te pour la raison ni et comme et pas eboy na raison ni bon ba o pe nyos ke bale mining asara pour na sokimo et kenda wapi bambo nyos musa pesa o batonga ba même na ba mais donc belé kaka tout ça tous en ont déjà émission na tozo bongisango et vous allez émission ngo ya kafu to sala ngo bongo j'ai dit mais j'ai dit wezoya faut za émission ko za émission ngo ya makasa ya kokundolo makambo yebele pote ba sokimo e ko fa pona nini ke bale mining makambo ya waltizi pesa ndenge nini et puis on a waltizi plutôt et ndenge nini et puis va permis d'exploitation et yo ke bale mining za nango azu yango wapi et puis sokimo a perdre ba permis d'exploitation na ndenge nini banene bazaki na complice ya dossier wana biso ba sacrificateur ba dossier boy ndeto zo bimisala bien to comme na soka émission na biso lelo na pesi mbote mingi na bande ko nyoso basongi biso na réalisation na pesi mbote mingi na bande ko nyoso bala na biso na émission ba open la tanga ba komo na bango bible lebi sambela pona bangunya bangune ya Congo ne te junior ba ko kela pe na pesi mbote nani muzito wala muzi Adolphe na pesi mbote mususu nani mususu so abokechu ayepe na pesi mbote bino bato bosali lesanga na bino ya bondo ko bolo kwa RDC na pesi bino mbote to kotane bongo mikoliza kwa liboso bobo sanate ko landa rediffusion ya émission le mardi na 10h boko tape na YouTube na biso wenza masolo boko landa biso to ce qui bongo lelo longo ya sika bozali ngai babino sacrificateur c'est le pe mwamba bye. Hey, école Makamba Kombo, tozoloba makamba mboka. Chef, epekisaki kokota na voiture ya moto. Papa mokonzi mboka lelo akose présenter liboso ndaku na bango azaka na salongo zala na yo union sacré ou pas awa pona kotala lelo ndenge nini peuple na yazali ko souffrir ko abongisa ni liboso ndaku na bango makadamu eza nanu wana basala te eza problème ya biso te tokoya mboka ekofi mpona moyibi